Nous sommes tous là dans le cadre de cette émission Face à la presse. Face à la presse, on appelle ça conférence de presse Made in Apelco. Et aujourd'hui, nous allons recevoir, lui c'est un grand. Avant de lui présenter, je ne suis pas quand même seul, je suis avec ma conseillère Rachou Chako, que je donne la parole et après on va introduire l'honorable. Rachou. Merci beaucoup Junior Moyoabou et merci à tous nos invités, nos consoeurs et confrères. Nous allons recevoir aujourd'hui le président de la synergie de Grand Kassai qu'on appelle Synagika. Et merci. Tokoyamba ye pour te lobela, to développer situation ya mboka sur le plan nyonso, social, culturel, et politique, sport, sport, tokolobela nyonso. Surtout que ye azali moto, azali cause, azalaka double casquette. Ba casquette ebele. Soko ye na ye na sport okuta ye. Oye na ye na culture okuta ye parce que mambo elekaki lobi pe abengisaki ministre ya culture, yango pe tokovandela lelo. Merci beaucoup, chers amis, encore une fois de plus. Merci à tous nos abonnés dans nos multiples chaînes YouTube. Nous sommes là avec l'honorable sénateur Denis Kambayi. Denis Kambayi, vous le savez bien, il fut ministre des Sports en 2006. Avec lui, on va essayer 2016 plutôt. Il fut encore gouverneur du Kasaï et aujourd'hui honorable sénateur. Avec lui, on va essayer de marteler sur quelques points. Nous avons la guerre froide qui règne entre la communauté katangaise ainsi que la communauté kassaïenne. Nous avons encore le palissade de sénateur accepté par le sénateur mais refusé par Matata Ponyo. Et aussi en quelques heures, à quelques près d'une année, à quelques une année des élections, ça se prépare l'élection des gouverneurs. Lui, en tant qu'un ancien, un gouverneur honoraire, il va essayer aussi de mettre le point sur les i. À part ça aussi, on va parler de l'élimination de l'équipe nationale et pourquoi pas aussi parler de la culture. Sans plus tarder, je vais quand même donner la parole à celui qu'on appelle honorable sénateur Denis Kambayi Tshimbumbu. Salut honorable. Merci beaucoup. Merci Junior Moyowabo. Merci Rachou Lipasa. Merci vraiment à tous les amis à Apelco, hein. Apelco. Sincèrement, banda na banda politique. Pour ça fait plus de 30 ans dans la politique, depuis conférence nationale souveraine, de bandi politique, il y a bien parce que, comme vous le savez, la politique, on pouvait avoir commencé ça depuis l'école primaire. Pour ceux qui sont de Matete, qui sont ici, ils savent qu'il y a une école qu'on appelle Michoni, Anunga 1. Donc nous, on a commencé la politique là-bas, dans les années 74. On a évité de parler de Babota Mike. Dans 74, c'est-à-dire que la politique se commence, c'est-à-dire tu es déjà chef de classe. Ozo koma bato na ba bavard, soko olingi obima récréation, ofuti amende na yo, soko okofuta amende te, otikali na kati, po ngai il faut napesa rapport et pas maître. Vous comprenez déjà que c'est déjà la politique. Et donc, on ça, maître, soki aza IGF à makasi te, odégrainer moi quelque chose, boyo olia, gratana, mingenge, ba bombo ya ntonge oyo batiaka na mabele. Na lembisa. Ah ouais, pour te lembisa de polisa. Polisa. Maman polisa, donc ya païne moko batiaka supu ya ngulu avec ba morceau ya ngulu. Donc si le professeur, ceux qui m'ont là, s'il n'est pas fort na comme IGF, c'est-à-dire que ceux qui ont commis 10 personnes à Babar, ils ont fait ce rapport dans le il y a 7. Na ROP, ce rapport, il y a 7 personnes à Bavar, on peut libérer 5. Prof peut attirer le peu moins quelque chose. C'est-à-dire que la politique est déjà bandakala, depuis l'école primaire jusqu'à ce que tu aies l'intérieur, na ke Kananga lisusu, après Kananga, je suis rentré à l'université de Kinshasa, où la grande politique a commencé avec la position de Maréchal Mobutu Sese Seko Kukumbendo Wazabanga qui avait dit je prends congé du Ampère. J'étais dans la brigade universitaire, pour ceux qui ne le savent pas. Mon nom à l'université s'appelait président Derio Denis Kambayi, Derio. Donc Mario Kempes et Derio, au Sangsi Bako Mwana Mibale, voilà. Je disais que depuis que j'ai commencé la politique, c'est la première fois dans mon vraiment Bolingo Presse, dans modèle. Vraiment, Junior, je ne tenais qu'à te féliciter. Merci. Pour les journalistes, vous appelez le roi bandouliste, le roi vous appelez Basso, et moi, Bolinga, na bino petit. Bah, crée, tu vois, journaliste, tel critique, tel, tel critique, tel, mais, il y a vraiment, et le Junior, a autre ça là, oh, Posa ya kobikisa bino bokende eza te ke posa tovanda kaka. C'est-à-dire que non, si, hein? Je devais commencer par là, de vous féliciter. Parce que sincèrement, moi je ne savais pas que ça allait se présenter sous ce format. J'avais cru que vous allez peut-être 4 journalistes de Nasaraga, 4 Kotoyo, Mogazo président. Au moins sur 5 personnes, les autres pourront prendre l'image. Maintenant, matos, tout est bimi. Vraiment, sincèrement, je dois que vous accompagner et vous féliciter sincèrement pour ce travail. Siko deuxième chrétien na otsuba bino eza ndeni. Au moins na titre bo. Oh Denis Kambayi abeti mutu te likofi na fond. Na fond likofi te. Donc parce que nous sommes dans une société où beaucoup de gens ne lisent pas dans le fond. Batala titre. Et yango pe bima banda kala, vous n'êtes pas responsable de ça. Banda et solo moi. Et Elima, Salongo, au moins, après, surtout presse écrite. On appelle ça attaque. Attaque. On écrit un titre, mais dans le fond, c'est autre chose qui est dit. Tout en vous remerciant, vraiment, dans un mois de temps, mais tout bon, on a compté dans une minute, il y a presse, pour un niveau à montage, dans niveau à, oh, bah, les gars, direct, bah, les gars, je voulais me présenter vraiment pour voir qui est Denis Kambayi, c'est ça, et faut perdre son ami Salanga Mogo. Donc je ne suis pas, je n'ai aucune dette morale envers personne sauf Nzambe. Et qui est Denis Kambayi a comment boye il a ma qualité personnelle nanga parce que moto akota ki kope pa père nanga na mère nanga bona bima na 2 mètres lelo azati Nzambe ka. Moto akota kope ke na koma na 152 kilos Nzambe ka. Donc ba griffe wana nde sala ke na un peu moins différent na ba place nyonso na lekaka par rapport à wana déjà le physique. Mais kota chic, hein, en tant que moi na matete, que non, tous les bana matete ba bagarrer. Ata moto soki nzoto eza mystique te mais soki yindi ka ayebisa oyoki pasteur Moïse te. Rappelaki origine na ye. Rappelaki mwana matete. Nayoki mpe Denis Lessie soki mwana matete. Vieux André Kimbuta, bana matete ba mwa mingi. À part ba Néron Mbungu, bana Kisenso, bana, bato, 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 bato ba place na bango bazalaka. Ampera Nero Fumu abanga moyo, bazalaka côté na bango abanga moyo. Eloko Junior abosani ko présenter, je suis aussi député national élu à Kinshasa. Oui, 2006. 2006-2011. Au-delà d'être député national élu de Kinshasa, j'étais aussi président de tous les députés nationaux de Kinshasa. Bango to babenganga président. Oya koloba benganga président te, akatala isoka benga Denis Kambayi président te. C'est-à-dire que de Tshangu, en passant par Moamba, en Funa, Lukunga, seul vieux atelemela inga vieux Ada Bombole. Oye aleki biso to na Likonda. En plus aussi ndenge Jiba Yemba ye makambo tout. Les grands saoudiens, hein, mais la, mille guitons. Alors, vieux Adam, atelemaki neti mwa opposition, mais ngai wana azalaki stratège politiquement na Benda Palou, camp de la patrie, bango tout, bachanga poids. Et la bima président ba député na Redec. C'est-à-dire que moi je crée, après moi c'est le déluge. Depuis 2006, 2009, depuis tout démarrage, on a évité ceux qui sont député national Kinshasa, bah, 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 mais Lengela qui est leur président, mais période dans président. Et je suis le seul à avoir mis aussi dans la salle de congrès, à un moment, bah, chef de quartier, tout pour parler dans le cadre de vacances parlementaires. Wana nazo mikumisa nano, avant nayoka ba provocation na bino, ba question na bino, nazo mikumisa nano po boyeba qui est Denis Kambayi. Donc député national élu de Kinshasa, au Calcio, Bouka Mikuwa. Hein, donc, mes présidents, bah, député national de Kinshasa, les ministres des sports les plus compétents. Ata bondimi, ata bondimi te, par ya moto na moto a débrayé. Mais nga na yo kaka kaka oyo population alobaka banda Tshangu, tina nde na kende kuna côté ya Kintsuka pêcheur. Soki oyokaka petit oyo peut-être, ah, Denis Kambayi, donc na yo kaka. Naza pe moto. Na yo kaka. Et place mosusu nasala yango pe na nkona kiti ba vitre po na yo kaka, que demande le peuple. Donc, nazalaki ministre na 2015, en septembre 2015, boulot est d'ailleurs dans le ministère, en décembre 2016. Après COP, il y a Bassami Badi Banga Banani, tout ça, biso to démarré. Et j'étais gouverneur de province pendant une année, dans Kasaï central, décembre 2017, décembre 2018, on a habité juste une année. Aujourd'hui, je suis sénateur, donc presque 4 boulots, bah, tu vas louer dans la salle, il y en a déjà, c'est-à-dire que sénateur, député national, ministre et gouverneur de province. Sikoyo naza na campus kuna to welisa mambo ya chef de travaux, mais chef de travaux à Kala. Donc pour ba jeune ebele ba ya sima nanga ba ba professeur, la politique est en train de nous distraire un peu, mais il faut toujours à l'université pour aller vraiment koluka ba to sisa ba thèse na biso. Je suis content de cette visite. Là, je m'étais présenté parce que biloko mosusu euh, moyo wa babosanaki mpo tobeta solo il y a ba question d'actualité. Donc euh, question d'actualité ya liboso oyo Joël euh, oyo Junior autobeta eza les relations entre Katanga Kasai. Ça se dit, ça se parle. Il y a des injures dans les réseaux sociaux. Mais cette partie à intervention na nga nazo dédié on a Laurent Désiré Kabila. Cette partie d'introduction des relations entre Katanga et Kasaya. J'ai dédié ça à M. Laurent Désiré Kabila. On a regretté liwa na ye. Parce que s'il était en vie, makambo nyonso tomona tonga tokuta ngo te. Mais la vérité c'est quoi pendant ce, par rapport à ces relations? Mon peuple périt faute de connaissances. Donc mon peuple périt faute de connaissances. Il n'y a aucun problème. C'est pour cela, quand je dis mon peuple périt, périt faute de connaissances, parce que bato ebele bazotanga constitution te, yango na ye nango awa, bato ebele bakotanga Bible te, yango na ye na Bible awa, bato ebele bazotanga ba mikanda ebele te oyo nakolakisa bino awa. C'est ça l'origine, l'ignorance. Tout tourne autour de l'ignorance. Et deuxième aspect, l'impuissance du gouvernement central. J'ai dit l'impuissance du gouvernement de Warrior. Donc on a appelé ça va tenter. Donc l'impuissance du gouvernement de Warrior, ozomona que nos chefs de l'État qui a quelque part asali tourner et era zongi, rien n'est fait. C'est pas le chef de l'État qui doit le faire. Article 91, 92, non, 93, il y a la Constitution. Qui est l'exécutif? J'ai beaucoup aimé l'intervention, il y a premier président de la Cour constitutionnelle quelque part, je crois qu'il a côté Bakassa, il a Kendagi. On a expliqué Batou. Quel est le rôle d'un président de la République? Quel est le rôle d'un gouvernement? Yango mona ndenge kibudiki budiki no, tobetaki libanda, tobeti bien te. Biso na relation na biso FCC cash parce que tozali kobunga rumba, tozoyeba te quel est le rôle ya Pepe Ilu Kamba et quel est le rôle ya président Félix Tshisekedi. Oyo nazoloba ke non, mon peuple périt faute de connaissances. Avant d'aller plus loin, na point oyo soki Junior a permettre que non, nabeta ba point par point, après natikela bino temps, moto moto poser question na ye. Oyo mukanda oyo soki caméra bakozwa yango, bakomi yango de la lutte de libération du peuple Lulua. Ere bato bakotanga mwa livre oyo bakoyeba ke non, ba relation eza ndenge nini, makambo eza ndenge nini. Bato batangaka ti. Bato soki baza na soir, omonaka Zimagie, novelas, sport, non mais kotanga eza mwa mobulu. Livre ya liboso na recommandé na masolo eza na se yango wana. To na deuxième livre, Épopée de Kalamba Mukenge, naissance du peuple Lulua. Épopée de Kalamba Mukenge. Donc bato balingo ba histoire batangaka. Toza awa na village Grand Kasai, ya wa village Molokai na biso. Donc soko ye awa oza livre otangi yango comprendre avant nakota na réponse ya kopesa na masolo. Troisième livre eza ya ndoyi na nga professeur Kambayi Bwacha, intitulé Baluba Jimonais. Les Baluba bomimona, bomiyeba, bouti wapi, eza nini? Muluba Jimonais, Empire Luba. Quatrième livre oyo naza nango awa, de la Belgique coloniale et le Congo, une histoire d'une brique chaude. Bato bazotanga te. Yango ozomona lelo ke non, locataire akomobenga na propriétaire. Oyo aza na bato ya koyoka, ayoka. Omona locataire azobenga na propriétaire. Oyo ezali Jonas Munkamba au gré des vagues d'une histoire congolaise mouvementée de 1931 à 1918. Soki oza na temps ya kotanga mikanda nyonso oyo te, okosenga ata moko, otangi ata nde basotaka parti parti, otangi introduction, otangi na kati quel est le contenu, ba chapitre oyo ezo yo, soki oza na temps ya kotanga nyonso te, me okoyeba. Oyo mokanda vraiment nazo recommander yango ba Congolais nyonso. Mpo na koposer question moko, so moto akorépondre nga, so moto arépondre nga, donc ekoma neti chiki. Nga na poser question, moto azwi 20 000 francs na coupure ya sika. Hein, ya ba 1000 1000 ya sika wana oyo tochangeaka na moyen moyen. Donc so moto arépondre yango, azwi déjà banote komo ye azwi wana question na koposer yango na oshita na osisa pa. Livre on a recommandé bino les provinces du Congo, création, démembrement, regroupement. Il y a professeur Adolphe Lumanu Mulenda Wanasef. Nabetela bino lisolo ya constitution, nabetela bino lisolo ya Bible. Pourquoi j'ai regretté la mort de Mzee Laurent Désiré Kabila? C'est parce que ye ayebaki lisolo que depuis 2016 et depuis 16e siècle tozalaki peuple moko. Les Baluba du Kasaï, les Baluba du Katanga, même peuple descendant de Ilunga Mbidi et de Kongolo Mwanza, oyo azobanda donc Kongolo Mwamba donc abandi Ilunga Mbidi ye koloba. Quel a été le testament de Ilunga Mbidi? Bato bamonaki biso il y a 2 ans, kaka na siège awa, nga na moninga na nga ya lisano, nga Veclibien, ye moto ya Dragon, Tario Mulongo. C'est un Muluba de Katanga, jeune comme moi, mais ouais, ouais, dans la mentalité ya sika. Différent na bato mosusu bana mentalité oyo ya kala, ou bien mentalité mosusu ba comprendre solo te. Tario Mulongo, c'est mon frère. Mais aza ndeko na nga oyo atikala na source. C'est pour dire que baluba mosusu ezalaka neti réflexe na makila. Ayebi ke ndako ya tata uta eza wapi? Eza na Kamina. Ndako ya tata uta wapi? Eza na Katanga. Koto na 4 ya démembrement nde bakita na bango ti koto ya Kasai, mais source na bango eza na Katanga. Les Baluba, c'est la grande communauté, il y a espace, il y a Grand Katanga, et c'est la grande communauté, il y a espace, il y a Grand Kasai. Mais ce que vous avez dans le espace à Grand Katanga, la communauté mosusu ezali. Ce que vous avez dans l'espace à Grand Kasai, la communauté mosusu ezali. Mais le jour que Bandeko Mibale, Alliance Katanga Kasai, na cadre ya Buluba et Bukata, bazongi la logique ya empire. Oh, Mzee Laurent Désiré Kabila, si les gens se rappellent, Bokanga Maloba, vient Étienne à l'entrée de l'AFDL, il dit, je vais aller voir mon frère et j'ai trouvé qu'il y a des personnes sans qualité qui l'entourent et tout ça. Et ce qui vient avec le c'est-à-dire que son frère du sang de l'Empire Luba, Mzee Laurent Désiré Kabila, mais qui était entouré à majorité par banani, on a autant qu'à combattre pour la diplomatie, hein? Mais boyebi ka ba forme na bango nde baza. Oui, hein. Oh, ere, oh. Mais oh, neti biso te bon, na bomi. Ok. Compris. Vie azonga nsima. Mais Mzee eloko wana azalaka nango. Nga nakutana na Mzee na Mbandaka. Le dernier conseil des ministres na 90, avant Mzee Adaye, Mzee Adaye na 2001. Ah, oui. Donc, ouais, bah, 98, 99, il y avait un conseil des ministres dans Mbanda, na Mbandaka, na Bralima, ana, grâce à protocole na ye. Oyoki biloko vient zobimisa. Pour na ye, imagination na ye, il n'y a pas question que Baluba di Katanga, Baluba di Katanga, bazaka Baluba, descendance de l'Empire. C'est pour cela, sans aller loin, parce que vraiment, c'est un sujet moko munene. On a linga bato ba comprendre yango que c'est le même peuple. Mais ebele oyo babundisaka bandeko wana mingi, baza vraiment bandeko te na ndenge ya empire. Le Muluba Kasai, il vient du Katanga. À quoi il a lola te? Il y a un réflexe ezalaka te, akozonga boye, akozonga boye. Mais, comme à la question essentielle, qu'est-ce que nous devons faire pour développer les 26 provinces na biso? Pour développer les 26 provinces na biso, ce qu'on a remis à atterrir sur cette question-là. Comment j'ai regretté Mzee Laurent Désiré Kabila qui avait compris ça. Il y a le non, entre Bandeko, Bandeko, ba, ba, Bandeko, ba, ba misambu isakati. J'étais étonné. Il y a que même ba intellectuel, même ba politicien, ba sénateur ou bien ba député nationaux mususu, mais baza na ignorance. Baza na ignorance ya koboya kotanga article 30 ya constitution. Article 30 ya constitution lobi na biso boye. Congolais tout partout au azali eza mboka na ye. Ba biloko tokomona oyo biso, biso, biso tobotami sous Mobutu, sous Maréchal Mobutu. Toyebaki yango te. Toyebaki ba origine ya ba père na biso ndenge ezali. Mais toyebaki te que non mutu ata aza na boîte de nuit aza chez Temba. Soki azo baye bok na ye era okende moi petit coin il faut akenda molangi ne mobimba. Toyebaki yango te. Toyebaki te que non kodame pa bato eza lisumu. Ekoma neti ba tour kutu que non lelo nga na dame kote na bino, bino pe lobi boye kodame kote na biso. Jamais ezalaki ke vraiment il y a plus de 20 30 ans toyebaki te ke poison ezalaka na ndenge nini. Mais awa ekomi spécialité na makambo ebele. Les habitudes et les fréquentations. Le Katangais, les Muluba Katanga, les Muluba Kasai, baza bandeko. Et constitution ezoloba ke mutu tout congolais tout place azali aza epa na ye. Article 30. À moins to violer constitution. Mais yango na koloba na bandeko na ngai oyo bazalaki vexé na ba déclaration ya honorable moko na kotanga kombo na ye te ya mwasi avec respect boko na ba mama te ngai na kotanga te na na tente na émission na ngai mpo natanga mutu mpo na fula ye mpo nalobi ke non ezali ignorance tout simplement ya liboso ya koloba neti aspect ya bambwa bato mosusu bamona yango neti dénigrement oyo oh, te baluba baliaka bambwa comme si ekolo oyo ya liboso ya monde oyo eliaka bambwa eza baluba. Bobeta internet bokomona bamboka boni bapays boni na baoyo tokendaka bisengasenga bachinois banani donc bamarché kutu koleka na ndenge ezali awa. Nga moko na président ya Grand Kasai nano alia mbwa te. C'est pas dit que tous les Kasaïens ozwi 5 provinces bango to baliaka bango non. Donc toza bikolo ebele ebele bato na ndenge bazali wana mais mbwa ezali mabe ye te. Baoyo baliaka bazali. Ngai naliaka ngando, naliaka lokeso. Oyebiki na famille na ngai bakamwaka so balambi lokeso na famille na ngai omona bato batie poire eh olie biloko ya bangala nga bi we ngai na esprit kinois mwana matete nayebi ndenge lokese surtout kota makolo nango naliaka. Oui, naliaka koba mama mbembe nano nalie te, na testaka yango kaka e mona mona neti mayebo neti nini bon mais sikoyo loke na ngando naliaka donc lokese naliaka koba. Bapeti moko baza quelque part baliaka trop bakondoko donc banyau ba donc biloko kolia ekokoma critère ya dénigrement ya bato. Et pourtant toyebi ke no baculture surtout bato mosusu bakoloba wana toyebi baculture na bango biloko mosusu bato basalaka na kati ya basuccession ya bapouvoir na bango moyen nalobela bino yango eza te. Plus grave ke kojuge motu sur base kaka ya kolia. La Bible oyo totambola nango elobi ke non, kojuge motu te sur base azolia nini, eza culture na ye. Ngai nalobi ke non, place oyo ngai naliaka koba bato mosusu banango grave, place oyo ngai naliaka ngando bato mosusu bana. Nous avons de culture neti kote na biso kota dibaya kota bakamwi na sapu bagelaka sanga donc bagelaka sanga e bagela nkaka donc baliaka pangolin te. Vous comprenez donc, et pourtant la place nous a souka na damage. Et là on est là on. Mais quel est le problème réel? Le problème réel qui est là, c'est la xénophobie. Le problème réel, c'est le tribalisme à rebours, tribalisme à rebours. Parce que tu vas dire, Denis tribaliste, non, non. Puisque toi tribaliste, quoi, bah, mutu identité na ye, et surtout quelqu'un qui est assis sur le grand Kassai à cause de tribaliste, tu sais. Et j'ai toujours dit partout où je passe, mutu tribal, au moment où on a milieu, il y a tribaliste. On a quinoa. Ceinture de sécurité, on a deux personnes au bas, civil au bas sécurisé. Bazate, bakeke, ba, ba boulot, ba, tina, ba, souvent, on a ba soda en civil. Et yoyebi, Maître City traître à Monyoma na Munagera, Mungala solo solo, moi en Équateur donc Tembete. Immeuble. Comme on est immeuble Sibolite, Lokamba Sibolite, Azamotetera. Vieux Eddy, Nzombo le soir, ba contact na makambo ebele ebele, Mai Ndombe. Ba deux chauffeurs na nga oyo naza na bango. Chauffeur na nga za Mukongo, Petit Megosto, Kadogo na ngai, gentil. Jean-Pierre a Mukongo, Pablo aza Mumbala, moto bandu. O garde na nga zoya kuna a double nationalité, azali Kisangani Bandundu. Donc ceinture na nga équipaka te na makambo wana. Mais nakoki kowanga na jamais ba origine na ngai. Ezala lokola Jésus de Nazareth, mais libérateur du monde entier. Vous comprenez? Parmi kabana mayo na par rapport à lisolo boyoki wana, j'étais stupéfait hier na Sénat. Tosolola na masta moko ya sénateur, abi, ah, honorable Denis, oyo na makambo ndeko na biso mwasi alobaki wana eza bien te, mais réalité eza kaka. Il faut bato na bato bazala kote na bango. Ozomona kutu batie kutu euh, chef de ozoyoka moto akita te na niveau ya chef de division. Abi chef de division moko batie kuna na mboka aza moluba. Mais chef de division aza fonctionnaire à l'État. Tokita te na niveau ba fonctionnaire bato na bato na ba fonctionnaire ya bikolo na bango bato donc ekokoma te na niveau basoda. Biso awa tolingi kaka basoda ya ekolo na biso. Awa biso tolingi ba policier ya ekolo na biso. Tout en dédiant cette mission, cette partie de l'émission à Mzee Laurent Désiré Kabila, nazo dédiant ngo mpe na Maréchal Mobutu Sese Seko Kukumbendo Wazabanga. Oyo alobaka que non, après moi c'est le déluge. Yango ndenge nazo constater yango. Esprit ekoteli mutu kaka ke mpo obima gouverneur de province na Kasai, il faut ozalaka moluba. Mpo obima gouverneur na koto, il faut ozala ekolo tel. Muswahili, non. Nous devons mettre de côté cette histoire de gouverneur originaire. Tozonga na euh, logique soki to garder vraiment unité nationale na territoriale de non originaire. Donc makambo nyonso wana nazoloba yango ezalaki na constitution, ezalaki ba histoire ya mikanda, mais na chute na question wana na Bible. Na Bible wana vraiment il faut natanga mpo bato ebele nde bazala ba ebele baya banga mabale oh te ndenge mbai so makambo nini eza Bible euh, mwana pasteur ndenge mbai mwana pasteur na ndenge ya moke te. Donc na préparaki bino enseignement ya lelo, enseignement ya lelo na Luc chapitre 23 verset 24. Luc chapitre 23, bon, ndenge balobaka na église oyo asamoni akotanga déjà. Luc chapitre 23 verset 24 nde nazosukisa leson wana. Luc chapitre 23 verset 24 elobi nini? Bokomi te? 23 24. Alléluia, ma sœur. Ah, kasi yango na okomi nango te te tanga tanga na 34, tanga na 34, c'est bien. Pilate décida de faire ce qu'il demandait. Te 34, sukende na mbala moko na 34. Mais Jésus disait, Père, tanga mwa makasi lipasa na ngai rachula Mais caramel. Jésus disait, voilà. Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Totie point. Est-ce que vous comprenez mayele ya Denis Kambayi? Nzambe limbisa bango. Ah, Kofi mpe bayembeli bango, euh, euh, quartier latin yembeli wana. Nzambe limbisa bango, bo ba- te wenge. Yembe Kofi bayemba yango. Nzambe alimbisa bango bayebi te. Nde nako conclure kaka na niveau wana. Nzambe alimbisa. On n'ira pas à gauche ni à droite. Nzambe alimbisa bango. Po bayebi te. Oyo kobakisa Matthieu chapitre 5. Matthieu chapitre 5, eza serment sur les montagnes. Otangi verset 6, 9 à 10 po to clôturer sujet ya monene wana avant to attaquer ba sujet ya monene. Oui. Heureux ceux qui ont faim et soif voilà. de justice, puisqu'ils seront rassasiés. Amen. Ex tozoyoka mokanda Nzambe ndenge ezoteya biso place wana. Bandela mama. Heureux ceux qui ont faim et soif de justice, puisqu'ils seront rassasiés. Merci. Verset 9. Na 10 mbala moko. Heureux ceux qui favorisent la paix, puisqu'ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui ont, ceux qui sont persécutés pour la justice, puisque le royaume des cieux leur appartient. Mateya yango wana. Donc mateya nazo conclure partie wana yango wana naye kosuka sikoyo osote mbala moko na 43 44 kaka ya chapitre 5 wana. Matthieu chapitre 5 verset 43 et 44, non ya suka yango wana. Vous avez entendu qu'il a été dit, tu dois aimer ton prochain et haïr ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent. Nasukisi première partie wana oyo na dédié yango na Mzee Laurent Désiré Kabila na Maréchal Mobutu Sese Seko Kukumbendo Wazabanga. Deuxième question ezalaki nini? Palissade de sénateur. Ah, voilà, deuxième question, palissade de sénateur. Batata, bamama, bandeko, chers amis de la presse, na cope ya palissade ba sénateur bazalaki te. Est ce que tokoyokana malamu? Bacope ya mokonzi ya mboka apesa badon ya bamituka ebandi mpe lelo te. Na epoque ya grand prêtre le maréchal Mobutu Sese Seko Kukumbendo Wazabanga, oyo nakobosanaka jamais, maréchal apesa bacar na baprof, maréchal apesa bacar na bamagistrat, maréchal apesa bacar na badirecteur ya baadministration. Lelo baentreprise mosusu lokola baonatra, okoma bo soki ozalaki sous directeur ozwi carter, okomi directeur ozwi carter, okomi chef de département, mais na nguma silence sans ke mokili eyeba. Mais lokola tokoma na société ya banda bino boya mpona banda bino boye, vitesse ekomi mpona ndenge nazoloba boye, donc bato mosusu deja na poto bapartout bakolobela moto na moto na commentaire na ndenge na ye. La vitesse ya réseaux sociaux ekomi neti nouveauté. Makambo ya badepute nationaux na kokɔta yango te, mais biso mpe na mystique ya fourmi, parce que nous avons été des parlementaires depuis 2006, toyebi ke non, soki cope ebetami na niveau ya Sénat, Assemblée nationale, ebetamaka mpe na Sénat, parce que ezali un parlement avec deux chambres. C'est comme ça que biso basénateur tosengi huis clos. Huis clos eza nde soki tolingi tobeta masolo ya cope, tobeta masolo ya privé oyo tolingi boyeba te. Mais neti huis clos tokota kobeta diama, tobeti huis clos, tobimi mbala moko boye na réseaux sociaux. Donc to mituna susu, est ce que tosalaka yango ba huis clos yango to tosala yango te? Parce que eyebanaka nango kaka soki omeki boye na image mpe kanangi batelefone na bino ekomi mystique. Oma telefone, moto akoza na moto bo telefone nyonso ozoloba azozwa na forme ya sapatu azozwa, donc direct direct. Ah, mundele, est ce que réseaux sociaux eza bien to ndenge eza bien? Bino bino bakolo maso. Alors Junior, totelemeli bureau na biso, prof Bahati, toyebisi eke no, yo mpo oza na kati ya cope ya Union sacrée. Na Union sacrée bokutanaka so ba 7 personnalité, ba 7 personnalité oyo bakumbelaka Union sacrée ezali Modeste Bahati, président ya Sénat, eza vieux Joe Biden, hein, vieux Mboso, grand frère propre, président boseki wana Joe Biden, un grand prêtre te wana vieux, wana vieux. Donc Denis, donc basepelaka ne tobetelaka ne po il y a des gens qui nous critiquent oyo baloba sénateur alobaka te boye te. Nabinga aza mwana matete oya kolimbisa ngai soki Moïse Mbiye te, il faut na bando batata bamama bosepela bongo, batata bamama bajournaliste bomoni ndenge nini te. Rien, ngai ezalaka ngai naloba mpo na bino te, naloba nde mpo na bamondope kote tozalaka, kote tobetaka, kote tobetaka kipaki na Mozambi na bavieux si maître fils Lenkosi Kibota. Donc biso malgré bafonction tosala ki oni ekolongwa biso na nzoto te, mpo nayebi mpasi ya dendon, nayebi mpasi ya mbolongo, nayebi ke mbolongo soki osali mpe faux pas, okalingi yango mafuta esili, okozwa yango kote mosusu otumbi double face. Mbolongo ya double face, kote moko ya kotumba, kote mosusu ya kokalinga makasi na pilipili. Ewe problika mona moto te. Donc yo ozolala bien te, ozolota badiabulu, excès de makambo to ngai nalala tranquille, mais eloko nalingi nde nkombo ezalaka na cour de grand oyebi kino tosalaka mpe bien. Ata nde bato mosusu bautauta bakota te ndeni babwaka bino na banzembo, mais jour na yo kaka babwaka bamosusu batikala koloba te. Baoyo bazalaka contre babwaka bato na banzembo te, mais jour babwaka bango na nzembo, mais moto babwaki aboyi te. Ndeni biso ata ndenge eza na ya histoire kopa palissade, totelemeli bureau na biso, tolobi ke non, président boloko bozalaka setu kuna, bokopere nano badepute basi bazwi ya bango, biso mpe soki tokozwa mpe bapalissade mpo eza badon ya crédit te, ya don na insiste mpo naboyi question wana ezonga susu ya don, dotation na 500 ya commission olinga longola déjà question wana. Donc oza déjà réponse comment eza don 500 déjà eke kota badéputé nationaux. Sikoyo biso mpe côté ya basénateur tozalaka 109, tozalaka 108, 109e sénateur à vie, 109. Président Bahati azokumbela Sénat, président Mboso akokumbela Assemblée nationale, premier ministre bawarrior Sama Lukonde Kenge. Azokumbela gouvernement. Moïse Katumbi avec Ensemble. Ya yaka mingi ba réunion te, mais secrétaire général na ye nde moto azalaka na ba réunion mingi mingi. Après wana vie nani, bon, nabenga bango ba vie po balingaka ba 2 3 ans, mais biso tout bana 60. Président Jean-Pierre Bemba aza wana na vieux Charles Okoto oyo akumbelaka biso ba biso bato ya changa changa quoi, biso ba mosaïque PPRD ba nini to to chapwa na masolo, vieux Charles Okoto. C'est ça la composition de l'Union sacrée nde bakumbeli masolo ndenge ezali. Biso mpe tose retrouver, mais tolobi tobetango masolo na huis clos lokola biso toza bamikolo, hein? Lokola biso mpo okoma sénateur, c'est supposé que ozalaki déjà moi quelque part, par-ci par-là, ozalaki déjà na babibundeli na yo. Wana bakare ozwaka comme gouverneur de province, oza na bakare ozwaka lokola ministre, oza bakare ozwaka lokola badéputé, moi quelque chose ezali. Mais kare wana mosusu mpe par rapport à mandat oyo ezala mpe histoire na période oyo tozalaka neti nga nde nabakolaki na 2006, nabendaka de Patrol, Nissan Patrol ya sika 2 2006 oyo na pouvoir na biso Tshilejelo te, mpo na ntanga na bande bobengaka biso pouvoir Tshilejelo, mais na ba 2006 tobenda bakare wana. Mais quel est le problème? E biso tolobaka toka bamikolo to bato ya discrétion, makambo mosusu tolinga makambo na biso teke lokola tolobi yango oyo eza cope na biso ndenge ezali, mbala moko tokende opanza sango na baréseaux sociaux. J'ai vu bapeti mosusu bamontaki babiloko mpona neti okocritiquer nga, okocritiquer nga na mosika, me kozwa risque te ya kokota lopango oyo oattaquer nga. Nabenga yango eza risque, mpo soki osali faux pas, caméra ya te, nayebi te te, nalobi bongo te te, nalobi risque. Denis Kambayi kofinga ye na réseau nde oyo bakofingaka, bakofinga na bango te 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 te, 1 mètre boye sans caméra aza nde te. Aya moto akobanda osengaka bapardon neti concert moko ya Wazekwa ndenge ezalaka, petit moko amanka respect na maître Fils Lenkosi, sécurité ya monstre. Donc petit wana na ndenge akima tete kaka baye kaka lokola bazalaki ebele ebele, bamanke vieux respect. Ntongo etanaka te, etani matete ezanga bacouloir te, ezalaka mpe na batunnel nango. Vieux azobima koto, petit wana mpe azobima maître en place ya maître Fils. Ebike petit afukama, vieux kolanda biloko wana te, biloko ya caméra nasalaki kaka mpo bamona kaka monsieur, mpo vieux wana aza na likofi lenkosi kibota. Donc ye soki abeti kanangi ovandi, siko petit afukama, parce que vieux akobeta te, akobeta te. Mais vieux asamangaki déjà respect, alobi yango na caméra, bafilme eke na réseaux sociaux, mais kota afukamelaki bino omonaki te. C'est tout simplement ça en ce qui concerne lisolo ya Palissade. Donc mwana mai mosusu toza na ye oyo toyebani bien te, nasisa te méchanceté ya, parce que après maloba wana tokotaki huis clos mosusu, mais oyo ezalaki huis clos moyen naloba ya te, mais ebimaka kaka yango na comprenaka te na. Mais na huis clos wana ezalaki kaka mpona kopesa mwana mai conseil, awa place oyo eza te boma. Hein, je sais koza na baéquipe ya communication, oza na bajournaliste oyo bakolanda oyo, mais yebaki makambo oyo tosali kaka masolo na biso na kati, etikala kaka na kati. Prochainement boye bien te, prochainement boye bien te, okoboya no car moza obligé te ya okoma mokanda kotianga na baréseaux sociaux. Donc eza volonté na yo. Mosusu oyebi moto asekisaki biso, asanga play, eza vieux José Makila Sumanda, grand frère propre. Yalobi yanga kutu nga moko natambolaka nango, donc car wana ya bien wana vieux, mais c'est pas dit que vieux aza na carte. Est ce qu'il faut kobeta lisolo na TV? Nakozela mituna na niveau wana, mais nabeteli bino so ndenge bakare banda kopesa, babanda maréchal, banda Mzee, banda président Joseph et président en fonction Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na président mosusu akoya na 2028, parce que Félix, il faut abeta na esprit ya bien, hein? Te, na esprit ya bien, abeta mpe de biloko na ye, eza système alikelemba. Donc abeti mpe de mandat na ye ntina 2028, hein? 2023, après 2028, o comprendre yoka base ti 2020. Après wana wana na boule na nga ndenge bankulu basignalaka nga, après président Félix, likelemba ezongi na bacongo, na espace congophone, espace lingalophone. Namoni bangala boza ebele na tout ça, bosi bolie déjà 32 ans. Bokanisa mpe baninga, le Congo nous appartient à nous tous. Biso mpe baswahili, nous avons accompagné les swahilophones depuis 21 ans et les lubaphones sont encore là jusqu'à pour 3 ans. Non, 3 ans. Basali kaka 3 ans. E mama kama bonde. C'est-à-dire que yango ba normalement l'esprit na lisolo bien na bokoko quoi. Hein, na ndenge kabukulu. Ba na bango pe deux mandats na bango. Après sikoyo tokozonga kota bandoko na nga ba ba Congo. Parce que banda Kasavu babetaka 5 ans. Donc lisolo ya Congo il faut ekoma lisolo kaka. Towelisaka te. Donc nous avons quatre espaces linguistiques. Congo eza lokola kiti ndenge noko na nga ne Mwanda Nsemi alobaka. Il faut que ba Congo bazala à l'aise. Bangala bazala à l'aise. Baswahili bazala à l'aise, Baluba bazala à l'aise. À l'aise ma wana ndenge akane to kozala ndenge nini non? Toyokani na biso kaka. Oyo période oyo tomona ndenge nini cet espace linguistique bao diriger cet espace linguistique ezala te kaka bino boza, vous voulez toujours que non cet espace linguistique eza royaume te. Ah, donc nga aza défenseur ya ba oncle na nga après le mandat de président Félix en 2028, tozonga sous côté ya ba oncle de Mwanda Nsemi koto oyo et to évoluer. Oyoki lisolo ya palissade? Oui, na donc ezalaki na À très bientôt, élection ya ba gouverneur. Élection ba gouverneur eza vraiment nécessité absolue. Il faut esalema parce que ba projet oyo ya ba 145 territoires ekosalema te, ekosalema mpe bien te avec des gouverneurs intérimaires. Il faut tosisa likambo oyo. Bien que nga naza contre ba biloko ya ba élection ba gouverneur, nga ça n'engage que moi. C'est la démocratie, non? Article 23 oyo masta na nga bazika koyemba mission na nzembo liberté d'expression, article 23. Na article 23 ya constitution na nga tolobi makambo ya liberté d'expression. Nga naza contre makambo ya ba élection ba gouverneur. Nga nalingi nde ba gouverneur bazala nommé na esprit ya maréchal oyo azalaki mongala ake kotoyo, moswahili ake kotoyo, moluba ake kotoyo. C'est-à-dire que non, avec cette territoire territorial de non originaire toko avancer. Mais biloko oyo ezalaka ya betu mosi kotoyo, to to apa, habari mzuri, to unasema je. Non, je suis contre ça. Mais pour le moment lokola constitution eza na changer te, il faut esalema le plus tôt possible. Quatrième question ezali nini? Quatrième question eza depuis 2006 na décembre nde olongwaki. Depuis 2016. 2016, pardon. Nde olongwaki gouverneur ministre ya sport. Mais chaque fois que Léopard na biso ezwi échec, bato ba se référaka na yo, baosenga retour mpo après élimination ya Léopard tomoni na réseaux sociaux ba photo na yo, ba photo ya Denis Kambayi, tosengi retour no, bakomosengo na ba pardon. En tant que mbiaka na masolo lobi boni boni. Bamisusu balobi eza jeu na yo na Amos Mbayo nde bosali ke équipe nationale ekatana mpo bayaka vers bino. Kabula alobi même ke baconsulte même yo te na Amos Mbayo. Pourtant, ben, baboyaki. Mais au comprendre que non, eza ba jeu na bango. Ozo, bango moko nde bakomi kosala ba témoignage na bango. Vous comprenez? Nalongwa ministre bandeko na nga journaliste depuis décembre 2016. Après ba exploit nyonso boyebi wana. Bano bakenda ba sportif de combat ba Guy Badjo, ba oyo bakenda ba poto, bazonga awa na Congo pour na tournoi de sport de combat grâce à Denis Kambayi. Et marka bango te. Donc ti lelo balelaka kuna, napesi bango tous les combattants, Mona donc même les véritables retour à combattants. catch, na Voilà. stade du 20 mai. Kasi bango wana, ere bayaka na ba Tshoura Mboma, bango tout nde bayaka awa. Ba action za koto, mwana, mwana, mwana ngaba. Donc bango tout bayaka, donc ça faisait plus de 20 ans bana na bakenda. Ba Kadi Masalami, ba Manson Sayou Makutu, ba DT na biso ba banda bakenda ba kozonga ka ba Shaola. C'est-à-dire que non, nous avons eu à comprendre que le ministère des sports est un ministère à football. Et un ministère, il y a sport. Et on est sous notre période, premier titre, il y a. On y a sous rugby. Mais Tokenda a gagné Coupe d'Afrique centrale na Rwanda. Dans le même stade, Amahoro Stadium, avec rugby, il y a Mboka na biso. Ba qualification, na ba taekwondo, on a fait beaucoup à la tête de ces ministres. Et ben, et tikala nde ko marquer bato. Et tikala nde ko marquer bato. Mais le problème, il y a des gens qui ne comprennent pas que Makambo mosusu etambolaka na makila. Makambo mosusu etambolaka na makila. Ministère de sport wana ezalaka banda kala nyonso. Biso toza kokuta bavie egwake bazalaka baministre ya sport, bapardon kaliba bazalaka baministre ya sport, babofasa. Donc il y en avait beaucoup bakibasa maliba. Mais lelo soki babeti lisolo ya ministère ya sport, Denis Kambayi. Et pourtant même après moi, j'ai eu Willy Bakonga, j'ai eu leki na nga nani Papi Nyango, j'ai eu mon conseiller financier mosali na Nzambe Amos Mbayo, sikoyo leki na biso Serge Konde ya Kambayi na kati nini. Mais narataka te place oyo mpo napesa information keno nzungu bolukaka napesa yango na Willy Bakonga. Ye moko pa ya kosamba bokende oluka Willy Bakonga ayebisa bino nzungu asala nango nini. Nga na longwe ministère nazwi nzungu napesi Willy Bakonga. Yoka sikoyo bula yango ndenge ezalaka. Nzungu yango nini Bible? Kobanda mama secret ya réussite ya vie ya vie ya moto ezali awa. Banda Genèse ti Apocalypse okuta biloko tout. Très bien. Na bagwa, na ba laboratoire, na ba prière, biloko tout ezali awa na Bible. Na ba psaume ebele ya combat ezali. Amen maman. Amen. Alléluia. Amen. Ah, tokosa pe église na biso. C'est-à-dire que non soko tangi na ba apocalypse kuna na nini na ba psaume omona ba il y a beaucoup de versets à combat. Et la réussite ya vie ya moto to eza concentration. Heure moko soki omoni na vie makambo ezosimba te ezonga na palais na yo. Ata 48 heures, ata jeûne prière, yo moko concentration kaka. Concentration, yo mona bato ba yoga, ba nani, bato zo, oh, bato ya kisi, ba, non. On appelle ça concentration. Napesi Willy Bakonga Bible. Nalobi tata, nga na oyo tobotami mbula moko, oya lipasa na nga, donc pire mutu na nga, tokende ba Bruxelles, po bandeko na bino mosusu kuna todame kotoyo, toke pe bana na pe bana na nga mosusu toda, donc Willy Bakonga pire. Ata ndenge a remplacer nga na ministère wana cope na ye, selon ye, oyo ayebisa nga, na oloba yango, abi tata, nga nazalaki mpo na ministère oyo te, nga nazalaki koluka na nga EPS, eloko na nga soki EPS te, soki lokola naza na ba école, naza nga, nga nakende kuna, mais bato na bino kaka, donc balongola nga na ndenge ya nko, mpo moto asali ba résultat ya ndenge wana. To préparer CHAN, sikoyo tokomokende na CAN, ba contact tout na solo na bateke. Parce que ah, yeah. Gabon bateke, Congo Brazzaville bateke, Kinshasa bateke. Mabele elobaka. Mabele elobaka. Vous comprenez? Hein? Vous comprenez le côté coupe que na mboka bateke kaka. To développaki bateke tout, ba grand chef tout. Lokola biso tozwa yango kala tozwa, c'était notre coupe. C'était notre coupe. Tout était déjà nde côté bato bato comprendre tout était déjà parce que avant ya kokende bitumba. Est-ce que équipe na biso ya Léopard ba petit na ba futer? Suka na ba jogo, ba petit to na bango ba star. Lelo er namoni bato komo manquer respect na ba kambo. Au moment où ba Marseillais bazolela ba kambo. Donc ba soki Marseille ba kambo abimi na terrain mais awa mitema mabe na biso oyo Azeko alobi eza découverte mosusu na ba richesse ya mboka na biso. Hein, motema mabe. Vous arrivez à comprendre que non? Bato bazo minimiser bato lokola ba joueur ba Gaël Kakuta. Omona petit atiaki bi ya mystique ozoka nde bazokumisa ye. Donc on a deux joueurs, on a des stars, ba Chancel Mbemba oyo. Mais moi Crèche a diminué des manqué. Mais tout ça, ça s'appelle organisation. Nga na kotaka stade Bulu Yeketi, ezala ba veclibien tout bayebi. So nga na ye stade na ye mobimba. Parce que réalité football africain eza réalité. De bolongo la partie na bateke bakisi na lobi ke réalité africaine. Le roi pas lobango. Ah. C'est-à-dire que non match ata na entraînement ozoyeba. De match oyo biso oyo ba wayo. Obima neti prophète. Oza na résultat mais mutu azondima yo aza te. Omona ba match mosusu ba connaisseur bayebi ke match oyo eza match ya ba 5 eza na terrain. Ba billets eza ebele mais ya banani. Signal. C'est un peu ça. C'est-à-dire que non, na longwa, moto moto na tana ye, na pesa Bible et pas Willy Bakonga na remise et reprise et na pesi mwana mai Bible. Na moni ti mwa neti atiango na mesa. Mais kobima na bimaka na remise et reprise parce que heure tobima reprise tokendaka nanu tobengana awilo neni tokutani quelque part ata kota grand hôtel wana kota payo tovandi na biso baministre basali po master tokabola mwa mpe mpe ndenge ezali nzoka nde na nsima na nga Willy Bakonga ayebisi petit na ye Rigen petit zwa nano eloko wa sûr vraiment que non eza bible oyo Denis Kamba etikeli nga Willy Bakonga je l'ai dit devant vos caméras atuni Rigen Bakonga Rigen zwana zwana lelo wa vie na wa petit bien que lelo collègue na zwana lelo wa vie na vraiment est-ce que ça vraiment bible eloko bimi kotia ngo ata na tiroir te bimisa ngo na bureau na abimisi nzungu mais ti lelo heure tokutana ye toseka likambo wana mpo na ye andimaka te keno basecret eza kuna donc ndenge bato banda masolo banzungu se kabulo na nani oyo na ya sante mulongoi na rtnc ndenge batumbanga oso balongoli eske fo osilika ya makambo ya makambo ya leta eza ngai te papa bokobunda na mopepe parce que soki eza nzungu moto afinansaka mpona kotya fufu ya masangu na manioko mpo fufu ebele eza nani financier te financier na ngai ere nasala nzungu akomaki ministre te eseka ayebi nzungu bon na clôturer place wana. Merci beaucoup, cher ami de la presse. Vraiment, merci, merci à vraiment tous les chevaliers, chevalières de la plume. À présent, tozo les canabagés de questions et réponses. Tozo en audition, motuna o moninge si atuni ko répondre yango te. Eloko esi omoni clair ko répondre yango te. Soki esika kaka ezwami yo wana okoki ko se déplacer oyeka liboso pour que omonana. Nazo compléter ne junior ndenge azoloba. Soki pe boyoki nga bien. Soki bosi bocomprendre makambo tout boexploite kaka oyo tolobi. Oui. Vraiment parce que nazalaki vraiment clair et simple lokola mai na kati ya oye ose présenter kombolo. Oui. Oui. Parce que question d'actualité ya makasi lelo ezali tele makasi ose présenter mpe kombo ya chaîne Rachou ya Caramel correcteur news TV. Nakolinga na banda parce que actualité ya liboso eyali eloko oyo ekokabola Kasai na Katanga. C'est vrai que le sénateur alobi alimbisi. Mais nakozonga mwa moke, ye azali président ya Grand Kasai. Synergie institution de Grand Kasai, Synergie K. Ntango ye alobaka keno ba origine patrimoine, koyeba ndenge nini ya kobongisa to mpe kolengela esika ovandi. Est-ce que ezali soni te que to retrouver ba Kasai bakendaka kaka na Katanga? Et puis ozali ozalaka ministre, ozalaka gouverneur, ozali politicien monene oyo ozali kosala lokumu ya Kasai. Est-ce que ezali soni te mpo Kasai lelo so totali yango kota ba tête ya minene baza foin fo na foso Kasai baokenda Katanga, est-ce que ya soni te? Et puis de deux, soki tokei na ndenge olobi ke non, palissade ezalaki don, ezalaki Voilà deuxième question. Voilà deuxième question. Palissade ezalaki don. Soki bopose question moko moko lokola boza ebele ozala bien. Okokangama nano te oyo ya Katanga Kasai wana, oyo ba palissade otikela babasa mosusu. Voilà. E nalobi yango, nalobi na ndenge ya leader, na ndenge ya mokolo, nalobi ke non, Nzambe elimbisa bango mpo bayebi makambo bazosala te. Bandeko na nga mpe ba leader notable espace ya Grand Kasai bolimbisa bango. Mais responsable ya makambo oyo ndenge ezoleka, même ata jour tokutana devant le chef de l'État, na oyebisa eza gouvernement ya ba warrior. Na minute oyo nazongi na makambo ya kala te oyo elekaka periode ya bapapa Kyungu oyo, mais Mzee Laurent Désiré Kabila ayaki déjà koorganiser koboma makambo nyonso wana koavancer. Mais oyo ya sikoyo responsable numéro 1 ya humiliation, j'ai dit ya humiliation na ba Kasaïens na ba réseaux sociaux, c'est le gouvernement de Warrior. Parce que les Kasaïens ne demandent pas trop. Les Kasaïens ne demandent pas trop. Rachel alobi totonga te. Mais tokotonga place ciment eza te. C'est-à-dire quoi? Quand je suis devenu gouverneur de province du Kasaï central, nakuta sac à ciment à 54 dollars, un sac de ciment. Pour ton maison, il y a ndako ya 300 po biso vraiment côté ya Nzamba pambola biso côté nombre d'enfants. Côté na Nzamba pambola biso. Il faut normalement chambre à fille ezala, chambre à garçon ezala, chambre à visiteur ezala, chambre à parents, ba toilette. Il faut toute personne à un certain niveau a une maison avec au moins 4 chambres. Mais un sac de ciment à 54 dollars. Beta machine pour nous retourner. Comment vous devez y arriver? C'est comme ça que quand je suis devenu gouverneur de province, on a trouvé une magie et ça, tout fongola nzela ya Kalamba-Mbuji. Et le ciment a commencé à entrer de l'Angola. Tout ça, il y a une sous ciment na Katanga te. Le ciment venait de l'Angola. Et natika ciment a pris à 13 dollars. De 54 à 13 dollars. Le sucre. Parce que biso na niveau école na biso, donc, na pesi bato ba finga na biso. Bazo sumu su ya kofinga, geno tolia rappel loso na madesu, mais totie sucre. Vous comprenez? Ngande na exagéraka. Na madesu na tie sucre na lena na fufu. Vous comprenez? Nga soko tielinga makoso na omne okamongo, mais yo tala taille, tala forme. Vous comprenez? Santé, regardez vous-même. Santé, regardez. Na yo muto osala ba, eh, mais tala santé na yo, tala oya ngai. Donc, otie makoso na madesu. Oh, le roi, sikoyo bana tozobota, tokoma bota na mwana ba mama, oyo baza ba, donc, baza na ba culture yango. Omona bana na nga baosekanga. Balambi loso na madesu na makoso. Non, ba, basangisi ma, nga na kobimisa makoso na tie mopanzi. Na tie sucre na madesu. En plus, na sina loso na tie mopanzi, na biloko ba vie Lambert Mende. Na ba rachou la caramel. Na fufu, na madesu, na ba tia sucre. Très compliqué. Rachou, pourquoi la responsabilité du gouvernement central? Le chef de l'État vient de faire une tournée dans l'espace à Grand Kasaï. Il a fait une promesse. La population a un désenclavement dans l'espace à Grand Kasaï. Au lieu que bateau Mataka Nord, je n'encourage pas ça. Dans le but que tout Congolais partout il est, il est chez lui. Mais pour ne pas commettre sa mitema ya bateau, on peut être sénateur chez lui aussi. Bah, mosusu pe bakoya, dans les jours qui viennent, si le gouvernement de Warrior avait l'amour pour le président de la République, ça pouvait permettre que non, au moins on appelle les Katangais viennent vers le Kasaï, les bandes nous viennent vers... Pour quelle raison? Parce que Toza pembe na Lobito, Toza pembe na Lunda Nord. Beaucoup de gens qui montent. Les opérateurs économiques qui ne sont pas à Dar es Salaam, à Tanzanie, ils sont obligés de passer par Kasumbalesa. Même succès dans Kasumbalesa, il y a un gouvernement na biso soki elingaki président de la République. Il peut faire de Kalamba-Mbuji aussi un Kasumbalesa du Kasaï. Il peut faire de Kamako de Tshikapa Kasumbalesa du Kasaï. Le Kasaïen monte et vont ailleurs par la volonté du gouvernement de Warrior. Bango nde ba responsable numéro 1. Ils aident pas le chef de l'État. Ils aident pas le chef de l'État parce que ceux qui désenclavement wana esalemi. Bato ba okende boyete, ba bando sala ba cop na bango, ba traité na bango, ba kende lokasu biloko na Kasumbalesa te, ba okende Zambie te, ba okende Angola, Lobito, plus près dépense na ndenge ya commerce za moke, so ba sala commerce na Lobito, en passant par Lunda Nord, ke ba kenda ya kota ba Tanzanie, ba Dar es Salaam. Premier argument. Gouvernement de Warrior ezo nde bokonza mboka te na lobi yango. Moi j'ai demandé, nga na prêtre. J'ai demandé l'audience auprès du Premier ministre depuis novembre 2021. Bateau au Premier ministre Yamba Balenga nani. En plus, Premier ministre a dit très bien que Denis, qui est Denis Kambayi, parce que j'ai fait la remise de reprise avec lui. Er Moïse Katumbi a dit qu'il quitte le PPD, quitte les institutions. Bah, qui est le Premier ministre actuel. Tout le monde a pour vous comprendre. Est-ce qu'on aide vraiment le président de la République? Le Premier ministre, j'ai fait la remise de reprise avec Guillé, ministre du Sport, à Boycop, parce que le président Moïse a Boycop. Lélo, on dit, on traite les Kassaïens de tous les maux, mais le Premier ministre Katangé est là. Banda Makambo Bobandi, réaction Yanni. Rachou kotumbola nga te hein. Le directeur de cabinet du chef de l'État aza Katangé. Directeur de cabinet du président de la République. Et quand il voit babiloko oyo, boyoki ata réaction na ye, boyoki boyoki yango. Le responsable de la communication et depuis balongola bandeko na biso ba balwaka bwanga na banani. Celui qui est là patron ya communication mokonzi mboka. Katange. Oui. Nzambe limbisa bango po bayebanga bazosala te. Merci natikali kaka na bible lipasa oyo nalobi yango awa nalobi ke lelo le kasaïen ont la capacité ya kovanda epai na bango kosala makambo na bango mais gouvernement de warrior a aidé bango mpona désenclavement ya kasai en plus aussi makambo ya lar nzela oyo tokosala entre kamwesha kananga kananga mbujimai kabina eza mbongo ya gouvernement te Comment mbongo mbongo mindele ba mbongo ya Union européenne ba mbongo ya BAD mpona ba infrastructure mbongo ya mbongo ezali mais motema mabe ya gouvernement oyo bokangami keno boko aider bato oyo te pourquoi aujourd'hui les Kasaïens sont humiliés à gauche à droite à cause de ces gouvernements nakolinga nayoka réplique ya ministre nini nakoloba autour ya makambo nakoloba mpo oyoka ba armada oyo makambo nyonso on a des cœurs blessés po mokonzi ya mboka akozala kaka donc il est traité le chef est traité de tous les mots mais pourtant ce n'est pas le président de la République qui exécute oyo basignaka badocument likonde likonde ebimaka na gouvernement mais par ignorance même certains intellectuels wana président de la République azosala eloko te mais premier ministre azosala eloko te nakobeta lisolo ya gouvernement de warrior oyo par rapport à makambo ezoleka na niveau ya espace ya grand katanga tobandi na lisolo ya rachou par rapport à ce qui se passe là conséquence nango eza cause nango eza nini parce que le gouvernement ne fait rien voilà les conséquences nde nabeti lisolo wana mpo oyo ya baélection ekokoma lisolo mosusu élection okoyoka mbanga oyo très bien na octobre 2023 okoyoka maloba peut-être mpo soki lelo esimbi ke baministre wana en commençant par le premier ministre basali oyo biso tokoloba banzela esalemi en urgence parce que neti toloba makambo ya chute de katende bato baloba non chute de katende ezowumela mais ya moyen moi je, je vois comment bachinois bajaponais bacoréen bafonctionnaka aujourd'hui les kasaïens n'ont rien envié na territoire ata moko te parce qu'ils ont tout mais na mabele non exploité si on fait seulement le soutirage du courant sur Chimbulu soutirage de courant ya pamba avec ce courant là on va exploiter on a tout cobalt ezali cuivre ezali diamant ezali fer ezali il y a tout au Kasaï mais il n'y a pas de courant alors quelle est la vision du gouvernement de Warrior quand on a qu'on arrête. Merci beaucoup, merci beaucoup, Président. Mais question moko ya actualité au lobele. Loba loba question. Euh, affaire à François Beya. François ah ouais. Beya bakangaki bakangi ye avec beaucoup d'irrégularité. Oui. Na yo moto confirma bon. Bah oui, bah, bah avocat na ye collectif avocat na balobaki. Naza porte parole ba avocat na ye te, ezala biso makambo ya vieux François. Mm. Oyebi bato ebele babeta masolo ya vieux François. Mm. Baza kutu ata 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 kutu ata ata 1 mètre ya famille na ye te. Mm. Nga naza petit na ye. Ya même territoire, même secteur. Euh, une de ses grandes sœurs azalaki madame épouse ya défunt grand frère nanga azalaka na Enzal akei. Mais le problème qui est là, il faut que les gens me comprennent. Je suis président du Grand Kasaï. Nakoki ko réagir lokola ba député na ba sénateur mosusu te. Parce que je connais la mentalité kasaïenne. Nalingi te bato baya kolatisa nga Denis Kambayi azoloba boye parce que aza luluwa, il est du Kasaï central. ndeko ya ndeko ya bakabunde ndeko ya ba François Beya yango lokola président Félix aza muluba du Kasaï oriental. Non, je connais ce jeu là. Yango nabi pour ne pas tomber dans ce piège nabi non justice asala mosala na ye. Lokola maintenant nous, nous croyons que la partie ya ba enquête esili. Et comme sikoyo période ya jugement, nous allons être là. Et les gens qui nous verront toke prison que nopesa vie mbote bayeba que non pour le moment tokomozelaka nde jugement. Jugement esalama toyeba responsabilité eza ndenge nini. Hein? Armayoki? Mais je ne vais pas tomber dans les pièges ya ba sensationnel ya bato mosusu oyo baza kutu na relation te na vie. Tozobi que non justice esala mosala nango. Nous on est là, on va accompagner que la vérité ezala établie au grand jour. Ba na présentation de fait nanga awa naboyaki kokota na masolo ya ba polémique. Topesi mokonzi ya mboka merci mpo na don ya bapalissade oyo eza bafaux car. Euh, bapalissade eza bafaux car parce que eza différent na bacar oyo tozwaka déjà ba 2000, bapatrole oyo tozwaka na 2006, eza libende, ou bien baprado TXL oyo tozwaka na 2016, eza vraiment mabende. Mais bapalissade eza bafaux car, y a pas de problème. Merci quand même, eza don, don baboyaka yango te. Que dans la vie, ndenge tozali awa, bandeko na ngai ya presse, totalaka mpe nsima, tozonga bato. Tala nsima, zonga bato. Lelo tokozala biso badonneur de leçon. C'est ça la politique à la congolaise. So moto aza na kati ya cope te, akomi donneur de leçon. Mais ere moto aza na kati ya cope, on ne sait pas être donneur de leçon. Naboyi nde bainterprétation ya maloba tokoloba. Lelo tokozala badonneur de leçon mpona constitution baécole, mais tokozala togérer pendant ba 10 ans bastructure au place likonde ebimaka. Fo totuna baécole oyo tosali, tosala kote nini. Lelo tokoloba biso tu, mais soki nayebi lelo ti lelo ngai na kolela lelo, omoni lelo keno tokomokoma baridicule côté tel, côté tel, likambo courant te. Banani babloka dossier ya chute de Katende? Tobomi kaka mpepe, moto na moto na ndenge na ye, mama. Et c'est ce que je voulais dire. Oyo ayebi ayebi. J'ai beaucoup aimé eleki na ngai Thierry Mosenepo, aleka na chaîne moko, alobi vraiment que dans la vie, moto akopesa conseil eza oyo nano agéra te, mais motu tu agéra, tokotuna ke merci. Soki oza libanda masolo, yoka baconseil. Voilà. Kombo Mangoto, journaliste na HD la Congolaise TV. Voilà. Ouais. Nali kotuna yo awa lokola moto akasai te. Mais nakotuna yo parce que oza sénateur. Quand on parle de sénateur, c'est-à-dire que oza mpona République. Exactement. Mais avant naleka, nali kaka koloba, ata tozalaki bana mike, olobaki politiki tobanda yango toza bana mike. Tobandaka mpe kotuna maboti mpona nini ba PDG bazwaka mituka. Bandaki koexpliquer peut-être po PDG balonga malamu na ndako na ye akoma. Ndenge moko na basénateur na badéputé na biso, bakende kolobela biso, fo bazala na moyen ya transport oyo ekomema bango bakoma mpo balobela biso. Voilà. Mais yango mpenza motuna na ngai te. Motuna na ngai, nalinga tuna, nazongi mwa moke nsima, likambo oyo etali bakasayen kokende na Katanga. Sikoyo nde tokomi koyoka ekolo mosusu mpe ekomi kodéclarer likambo wana mabele na bango, fo kaka bango wana tokomi koyoka sikoyo. Mais motuna na ngai ezali: pourquoi makambo ya kowelelaka bamboka, tokomona bato moko boye balingi non bazala indépendant, toke likambo moko ezalaka ya bango, toyoka ngo mpa bandeko na biso bakatange? Eza mwa motuna etungisaka ngai, nayebi te. Nabi natuni lokola sénateur, donc c'est à dire que lokola moto akasai te, mais lokola moto eza molobeli ya bacongolais, pourquoi bandeko na biso bakatange bamonaka kaka kino bango nde kaka bango nde bakoki kosala république na bango, bango nde bakoki kosala kaka bango, bango nde bakoki kodiriger? Est ce que ezalaka na eloko moko na kati wana te? Nde eloko ngai nalingi nayeba yango. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Sans faire de polémique, bango nyonso te, hein? Bango nyonso te, ata pa bajuif, bao mpe balinga bapalestinien bazali, oyo ntango baunion mosusu oyo bato bazalaka bazali, mais ebele oyo bayebi te, mpo baoyo bayebi bazali, baoyo bayebi te bazali. Ezalaka kaka le taplay, elengi ya miso. Vous comprenez? Elengi ya miso, c'est-à-dire quoi? Ere ozomona macadam, ere ozomona courant régulier, ere ozomona exploitation minière, vous croyez que vous êtes la seule province oyo eza nango. Donc nde toza tomikoka biso, et pourtant moto akoka na via te. Yango na ngai na attaqué gouvernement ya warrior, nalobi Nzambe apesa biso kaka makasi. Si nous sommes en vie et l'espace du Grand Kassai a l'électricité, okomona bamouvement contraire. Mouvement contraire, pourquoi? Parce que baoyo ya koto na baoyo ya koto bakoya kowela na Kananga, parce que nous avons le fer na niveau ya Luebo, nous avons le nickel en... donc baminerai du futur, minerai oyo bamindele bakoluka pour le futur etondami na Luiza. Luiza, c'est le même filon minier. Oyebi ke bandeko na biso ebele ya Lualaba oyo baleader ebele na bona ntanga bakoma na bango me bamiyebi ebele. Omona papa na aza moto ya Luiza, mama na aza moto ya koto oyo. C'est toujours comme ça, parce que kolongwa Luiza mpona kokóma na mboka ya vieux Chikez Djem, sénateur Chikez, c'est pas route, non? Kapanga. Donc vieux kozala azwi avion, akiti sur Kananga. À partir ya Kananga, azwi car na ye, aleki na nzela. C'est dire que toza bandeko. Oyo nyonso okoyoka bakosala makambo oyo eza na kolakisa bolingo te. Biso, mon peuple périt ya faute de connaissance. Nzambe elimbisa bango, parce que otangi histoire, bato bakoloba nde tosola na ndeko nanga Tario Mulongo, ezali les Luba qui sont restés na Sanga Lubango, na Kamina. Ils sont restés là-bas na Tanganyika, qui sont restés là-bas na Haut-Lomami, base, notre arbre oyo empire ya civilisation na biso. Mais mwana abimi ndako, akoli, ozalaka na Renaissance, ozalaka na Daring, lelo okomi na Renaissance, mais ozalaka na esprit kaka ya Daring, ata ndenge ekoma masolo mosusu. C'est-à-dire que non, les Kasaïens ont émigré na 16e siècle, bango nyonso bazalaki kuna na Katanga. Le premier découpage territorial ezalaki la province de l'Équateur, Grand Équateur. C'est-à-dire que non, Congo ezalaki divisé na mundele na logique ya croix. Atemi kaka na katikati, abeti kaka ba 1 2 côté, morceau monene ya côté ya gauche likolo, kombo nango Équateur. Oyo morceau mosusu ya gaillard ya côté oyo, kombo nango Oriental. Morceau mosusu ya se côté, kombo nango Katanga. Grand morceau ya côté, kombo nango Congo Kasai, l'unique province du Congo Kasai. Alors la province du Congo Kasai reprenait Congo central oyo tokoloba lelo, Kisasa, le Grand Bandundu et le Grand Kasai. Nyonso wana eforme province unique. Yango nde mona vieux Kasavubu azalaki kolongwa kota Boma, azokende otanga na grand séminaire ya Kabwe. Maintenant soki nazotuna, bakende banzela nini? Banzela yango kaka ya mabele oyo kaka, cantonnage manuel. C'est-à-dire yango omonake no Bakongo na Baluba babota mingi entre bango. Soki na niveau ya Boma, omonake Baluba, omonaka lokola banoko bazalaka, bana bazomema, bazo appartenir bamare na bango. Sikoyo biso kote na biso, bana baappartenir na bapere na bango. Ocomprendre pourquoi na respectaka mingi ne Mwana Nsemi? Donc c'est mon oncle Longi Yankongo. Donc c'est un peu ça, la réalité, que non, Muluba, Mukongo et Kinshasa, c'est la même chose na ndenge ya découpage, ndenge esalemaki, et plus proche aussi de l'Angola. Yango bakota balunda nord, bato wana même culture na kota baluiza, c'est pareil. Donc na comprendre vraiment que nde nalobaki, il faut totangaka mwa mingi. Bokende kosala devoir wana, ke premier découpage territorial, Congo ezali na quatre provinces: la province de l'Équateur, la province de la grande Orient, de la province orientale wana eza grande province orientale, province du Katanga et province du Congo Kasai. Et le second découpage ndenge kosalaka, non, Congo Kasai ekabwani na province ya Kasai na province ya Léopoldville, esali 2, ekomi 5. Mpo ekoma 6, bakabwani kuna likolo, province orientale na province du Kivu. Oyo bomona Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, ezali nde province ya Kivu. Bakati ka late, eza système ya mundele ka. Toyokoma ba 11 province nde omona Bandundu ebimi, Congo central, Kisasa oyo ezalaki province ya Léopoldville ekatawani, sikoyo komi na 3. Bokangaka mwa mateya wana. Donc motuna na répondre d'abord na motuna ndenge ezalaki awa, ke conclusion mpo makambo wana esila, mpo discours wana esila, il faut bawarrior basala mosala na bango. Lolendo epesaka bato mingi mpona komona biloko matériel, vous comprenez? Lelo soki frontière ya Kalamba-Mbuji ou bien ya Kamako ekomi ndenge moko na ya Kasumbalesa, bato bavivaka nde na likonda. Vous savez qu'il y a des gens oyo né et grandi à Bukavu, ayebi ata Katanga ezalaka ndeni te. Né et grandi à Bukavu. Ayebi kutu Kananga ezalaka wapi te, ayebi kutu Kinshasa, il n'a pas besoin de ça. Po azobeta na ye Kigali, Kampala, akende kota ba est kuna, donc il fait sa vie, très belle maison. Likonde ezomonana, il n'a pas envie de venir ici. Les gens vont peut-être par rapport à likambo miso. C'est pas pour dire que c'est un paradis. Et aussi avantage que le Kasaï a par rapport à d'autres espaces, c'est que minerai à Kasaï ils en à l'état brut. Lelo courant sur les côtés, babandi ko exploiter yango. Est-ce que ils vont accepter que bandeko na bango mosusu yango baya mpe ko exploiter ou bakolobaka non frein lokola bino bolobaki boye bino non c'est pas tokotonga mboka ndenge wana te yango nde mboka tokotonga yango conformément article 30 ya constitution. Oyoki elengi ya motuna na yo. Donc euh, eza kaka kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. J'ai tout dit non? Ah, merci beaucoup madame. Totikali na deux questions. Ouais, ba mosusu ba. Mwasi moko na mobali moko esili. Merci beaucoup, Président. Merci aussi au sénateur. Sénateur président, na sepeli na maman parce qu'elle est très bien habillée à la Vita. Merci. Vert noir. Merci beaucoup. Uh, question na ngai eza boye oui. Outi koloba de façon kozotambola okitisaka meme euh, bavitre mpo oyoka ke demande le peuple. Oui. Mpona selon ndenge population ezosenga. Oui. Touti kotala ndenge échec awa ya léopard. Population elobi que vi mboka ndenge eza, le pays est en panne. Oui. Le pays a beaucoup de problèmes à résoudre. Soki tozokende kaka kovendre image ya pays neti toza bien libanda, tokobanda kaka koéchouer ti tokozonga entre nous, tosilisi baproblème ya est, tosilisi baproblème ya baprofesseur, tosilisi parce que na minute oyo na pays motu nyonso na catégorie na ye azolela na ndenge na ye. Apa bino bato bozozwa bagif banini, population azolela sikoyo mpona eloko wana. Population asengi ke mpona nanu foot na biso nanu sikoyo toclôture yango nanu, tokanga nanu, tobongisa nanu entre nous na Congo. Après quelques années, soki makambo nyonso ebongi, nde tokoki kozonga mpona makambo ya kovendre, ya kovendre image ya pays na biso par rapport ya foot libanda. Mpona yo omoni yango ndenge nini? Parce que yango nde peuple asengi. Te, peuple te, groupe ya bato moko boye, groupe ya bato moko boye oyo bango bapekisa kutu ata kutu na musique, musique ebeta te parce que mboka eza na difficulté et tout ça. Maman, 2016 mboka ezalaki kaka na baproblème, mais tokenda koganye coupe na Rwanda. Nakobetelo secret ke mama ere nakomi na Butare, premier place nakendaki mpo na change chambre mpo nazalaki sur te. Ah, bato vraiment tona bango na masolo boye, vraiment eske kosimba? Na change chambre, chambre oyo nakotaki, natinda bacollaborateur na nga na peya bambulankete, nazolala na se, on dirait carême. Mais ocomprendre ministre, donc ndenge nakendaka nazalaki très concentré na ndenge moko ya kosakana te. Tuna kutu, oui, esprit de combat, hein, maman. C'est-à-dire que non, à part euh, secrétaire général aza moswahili ya osekanga, CG Okito aosekanga. Donc CG amonaki ezalaki bapassage ya nord parce que baappartement bazalaki réservé, baappartement ya ministre abi CG lokola eza moto akota ba est, yo bango bagwani biloko bapoison, oyebi yango bien. Yo zwa chambre na nga, je laissais mes chambres, baappartement na nga na secrétaire général. Moi je louais d'autres chambres et e nazokota na chambre wana, badétective na nga totali nano babiloko, bacaméra place ezali, totourne babiloko mpona baantipoison ndenge nini. Nasombi bacouverture mosusu, natandi yango, jeûne et prière. Vous comprenez, maman? Donc coupe wana oyo ozomona nsima na tokoki korate yango ti nazalaki très concentré. Botuna ata baanimateur, j'étais très concentré na masolo wana mpo naloba na motuna no. Mama, tokoki kozala koboya kozala bato normaux te parce que le pays est en difficulté. Pays oyo ezovivre bonheur na mboka oyo eza te. Donc il y a des problèmes partout, mais il faut yeba surmonter ba problème. Il faut yeba tokoloba te ke no Congo parce que ere tokoloba ke no tosisi nzala, tokomisa mboka paradis, nde tobandi sikoyo kobeta bale. Non, mais je crois que euh, wana eza discours moko ezotenir debout te, mama, parce que il faut koyeba moto na moto asorganiser na niveau na ye. Toute réussite de la vie s'appelle organisation. Merci. Pour terminer, équipe. Merci beaucoup, Président Denis Kambayi. Équipe Bumba, qui sont première télévision. Sénateur na ngai tuna boye, bino boza ba sénateur, ba sénateur lokwa ba sage ya bandeko baza na député to na chambre basse. Touti komona corona edérange monde. Yebisa nano papa kuna, toza na émission papa Jo Munyere, pardon, toza na émission. Touti komona corona edérange monde, ekoti crise na monde. Tozomona lisusu awa Ukraine edérange monde na makambo ya bacarburant, makambo ebele. Bino lokola basage ya mboka na badéputé, boprévoir nini mpona koyeba kocontre eloko wana mpona mboka, futur ya mboka na biso oyo tomonaka? Boparle kaka plus na bamakambo oyo ezozala ya bino, mais makambo oyo ezozala ata mosusu mpona population, nini boprévoir par rapport ya crise oyo tozomona déjà eza komonana na futur? Ok, d'abord, avant nakota na question à titre général, namilobela na ndenge na nga moko. Banda tovandi awa, oyoki nabeti susi moko oyo etali Denis Kambayi te? Namilobeli makambo na nalobi kaka na mikanda na peuple, nakolobela kaka peuple. C'est-à-dire que non, le même peuple wana ayebi que non, makambo ndenge eza boye, que demande le peuple? Baleader na biso bakoloba ndenge nini? C'est pour ça bapona ya biso. Donc il faut boyeba déjà technique oyo que non, 2023 soki maponami ekozala, topona banani, parce que un parlementaire eza eza maloba, il faut koloba. Aya lokola commissionnaire en douane, aza lokola avocat, aza molobeli ya bato. Soki courant ekoti na Kasai, baoya koto bakoya, parce que nous devons exploiter ensemble barichesse. Kasai eza na barichesse ya nyama, c'est-à-dire que Luiza yango moko wana, c'est le même filon minier oyo eza na Lualaba epa vie Muyege, epa bafifi masuka kuna, c'est le même. Donc baza kutu bandeko, balobaka minoko moko. Bacoko bazali, barunde bazali, bango na bango kaka nde eza na côté ya Luiza Kasai wana. Il y a le cobalt, il y a le cuivre, il y a le diamant, il y a l'or, mais courant eza te. Pour les gens qui critiquent les Kasaïens jour et nuit, eloko tokosenga, soki bawarrior oyo balingi vraiment chef de l'État, mpo soki esimbi sikoyo te, osimbaka yango mpe nde mokonzi ya mboka ifo afongwama, acomprendre yango. Nazolia na banani ntango mosusu, ndoki yeyo, ndoki yeyo, kisasa ezala bongo te. Donc tokobeta no cope du jour, mais na soir na baboule mosusu. Donc soki mokonzi ya mboka vraiment makambo oyo mpo esila ndenge tokoteya, tolobi non, tout Congolais partout il est chez lui, article 30, c'est bien, mais mpo esimba, il faut bawarrior basala mosala na bango.